Moko. Tu te sens comment? Ça fait 3 ans, zéro vocaux et ose sentir ndenge nini? Ose sentaka ndenge nini? Oye na groupe moko monene, le roi Quartier Latin, zéro vocaux. Obina kaka, nakoloba kaka obina kaka na nzembo ya Diamond ti lelo. Espoir, mama, désespoir, natikali lelo maboko mpamba, nabungisi bamo na ngai nyonso, nalembi nga mwana, nalembi. Okosa lisolo, bato mosusu bango okosa masolo na batv. Voilà. Aye mpe nakosi lisolo, botale bino mpe boyoki ye, bokotisa mpe nzoka akosi na ye, parce que mwana akosa te. Te, tokota na polémique te. Lelo soki ye moto afungoli, seke ye moto a numéro 1 na ye, parce que toyebi bino boko mokomisa moto moko numéro 1 ya basérie oyo ya balame ya Neymar. Bokomisi sikoyo motu moko, botie likolo mpo botie sikoyo likolo, bokomisi sikoyo likolo. Ntango bokomisi likolo, ye mpe na orchestre asala mpe batourne, obeta basala minene. Sikoyo ye aza awa, sikoyo bamusicien na ye baza ba même pas awa, même pas awa, même pas awa, bapena comme Kofi Misi asalakisaki, molakisi ti salakisaki ale mosombi mbangu, ake kosomba jean na ye ya sika, alakisi biso jean yango oyo nasombi na Arena. Siko biso toloba nini? Bolobaki mosombi moto ake kolakisa te, molakisi nde alakisaki, mosombi ye akende kaka kosomba. Mais ntango mpe asombi, alati, eleki ye lokola mopepe boye, aloka bilamba kwata. Il était très joli, mon adoré. Tu as libéré mon amour emprisonné. Plein de tendresse et compte même de caresses. Inoubliable. Tu étais très joli, mon adoré. Depuis le début, il m'a tenu la main. C'est à cette promesse que je me suis accroché et j'ai pu tenir ferme. J'ai traversé la mer. Elle ne m'a pas submergé. J'ai traversé le feu. Il ne m'a pas brûlé. Aujourd'hui, je témoigne qu'il m'a accompagné tout au long du chemin. Et je suis finalement arrivé à ce stade de ma carrière. Moïse Mbiye au Stade des Martyrs le dimanche 19 mai 2024. Tickets disponibles dans les agences Rawbank et Illico Store. Voilà, vous êtes nombreux partout dans le monde. Botala biso, ça dépend de l'heure où beaucoup dans l'émission. Mais encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, Baby bien que Koffi Olomide séjourne toujours à Paris par rapport à festivité ya Ferre Gola, double Adidas Arena oyo Ferre Gola akendaki bongo na Paris na bapoula na ye. Apréféré bongo kobengisa Koffi Olomide oyo azalaki bongo invité na ye au niveau ya Adidas Arena. Voilà pourquoi aujourd'hui te préféré kozwa moko na kati ya Quartier Latin mpo tomeka kosola na ye apport ya Koffi Olomide na nzela ya double Arena, et puis tokosola mwa baactualité ya Koffi Olomide na compte ya sénateur oyo atiaki bon candidature na compte ya Sénat na Sud Ubangi, et puis tokosola ba makambo oyo eza kose passer toujours na Quartier Latin. Tokosola yango awawa. Je reçois pour vous Yannick Dindo du Quartier Latin. Tokosola na ye tout ce qui se passe na nzela ya Quartier Latin, sauf rien, tokosola yango awawa. Mais avant de commencer cette émission, la grande équipe de Congo Mokili, Imak Makengo, tobosanaka te Gradi oyo tozalaka mpe na ye, tobosani te Anelka Bafosete, Sims Esele na mosika, tobosanaka bango te. Tobosani mpe te bapartenaire oyo baaidaka biso à travers cette émission, tomeka vraiment koréaliser yango na banorme et tobosanaka bango te. Là, je vois encore une fois ya Bruno Lubika, mongo ya propre sere na nga moko Aline Mwimba na Paris wana, nabosanaka te ya na nga moko lisusu na Paris wana, Tatiana Bitono na Paris. Vraiment, boza ebele botalaka biso na Paris. Docteur Jackson Lubanga wana, bafidèle ya émission oyo tobanda na bango ti lelo, baocontinue toujours kosoutenir biso. Olivier Doumou na Brazzaville, tobosanaka te l'honorable Gaëtan Kodia à Brazzaville toujours, Augustin Nzambe na Brazzaville, tobosani te. Emasi Kintsaka na Bracongo, tobosani lisusu te Kalenda Mamu Ruth na Bracongo toujours, basere oyo batalaka biso du côté de Bracongo, tobosani lisusu te bandeko tout, petit na nga Jordi Sasala na assistance toujours ya vie na ye, tobosani te bandeko ebele oyo batalaka biso, maître Alex nabosanaka yo te, vraiment boza ebele oyo botala émission oyo. Napesi encore une fois ba big dédicace na bana ya Angola oyo mpe baotala biso mo trop, Afrique du Sud, Casablanca, Maroc, surtout na Londres wana, vraiment bozala ebele botalaka biso. Je reçois pour vous Yannick Dindo, à qui déjà je dis bonjour Yannick Dindo. Oh, bonjour yanga ndeko, mon frère. Omo. Ouais, ça va. Yo babenga onesi mwa lipasa, vraiment nayebi te, vraiment mosali yo olati mwa chapeau quoi. Bonne santé, ça va? Non, Dieu fait grâce, on est là, le Dieu fait grâce, sa volonté est toujours avec nous et on se réveille très tôt matin et très fort avec l'énergie spirituelle, donc on est là, ça va par la Oza. grâce de Dieu. Boni d'abord Koffi Olomide na quartier latin mobimba. À tout honneur, à tout seigneur, je m'en vais saluer mon boss, mon patron, le seul patron, le patron de tous les patrons, le boss de tous les boss, l'honorable, le sénateur Yazara nyonso, pas en intelligence. Nzambe asala ye nyonso. Koffi Olomide Nzambe asala ye nyonso. Je le salue d'abord en provenance de l'Europe et bon courage à mon papa, bon courage à mon boss et je salue tout le quartier latin et je salue mon grand frère Jolili Atala. Ouais. Le grand frère propre Jolili Atala ve na ngai napesi ye mpe mbote, napesi bato to bazwa temps olanda mpe mission na biso et sans oublier kilo ya ba je t'aime, la dame qui a quatre enfants, mais ça se voit pas quand tu les regardes, elle est très jolie, elle reflète toujours kilo na Belgique wana, donc elle est mariée, la maman de quatre enfants, kilo ya ba je t'aime. Voilà, Yannick Dindo. Toyambi yo lelo mpo tosola mwa baactualité ebisi biso. Koffi Olomide séjourné na Paris nde tolobaki yango awa et quartier latin en général, boni santé, baactivité, makambo ekende ndeni? On dirait que moi te na saluer na bandi nango na chef na biso Mibe, chef oyo ayekola français te na age ya kimokolo, comprendre ya tanga da sala mantiki na ye. Donc cop neza musique, donc napesi ye mbote, napesi badoyen tout ya groupe quartier latin, tozalaka na bango mbote et napesi bacollègue na ngai mpe mbote, donc quartier latin, et je salue l'honorable, la maman de tous les mamans, Cindy Le Cœur, Mamasi, respect. Voilà, toyambi mpo tosola mwa makambo ebele, surtout na quartier latin. Yannick Dindo, ça fait combien de temps depuis que tu es na quartier latin? Ah, obi yo tosala no première émission. Ah, mpe oyebi ya baneti. Te, nalingi bato baotala biso. Journaliste mo okosala symbiose artiste avant. Te, expliquer bango mpe artiste déjà ane boye biologique nga tokotuma mona baquestion. Te, non, bato baotala biso bacomprendre eloko moko ke yo nde oza censé ya koloba. Déjà bane ebele, hein. Déjà bane ebele. Wana précision te, précision mpe. Précision. Précise te. Nako précise te parce que na bato oyo bafanatique ya bonne musique ya quartier latin bayebi ke non, Yannick Dindo a déjà totalisé combien d'années na quartier latin. Tokende ba 3 ans, toke ba 3 ans, tokolala tokolamuka te papa, tosala première émission na neni bon, toke tosala bien calcul po ya mosunga na okosa, po ya mosunga mpe na okosa na oyeba te. Okosa te. Première émission natuni ka tosala na première émission. Nga nde natuni yo, yo kotunanga. Yango nalobi da ba 3 ans, ba 3 ans déjà, tokoke ba 3 ans, so tokotisi ba 4 mois, 3 ans vraiment. 3 ans. 3 ans. Est-ce que c'est bon, tu te retrouves quartier latin, ça va, ambiance eza elekanaka bien, communication na patron, bafrère na yo et puis bamélomane na bonne musique oyo balingaka yo plus, parce que tu voyages aussi avec le patron Koffi Olomide? Normalement déjà na mosala nde tosalaka yanga ndeko, mosala oyo tosalaka ntango toyaka eza orchestre ya kolo orchestre da patron orchestre. Déjà avant zwa yo, il faut andima yo, asepela na yo. Déjà ntango bandimi yo, basepeli na yo, likolo nango bakisi sous politesse na soumission. So balobi awa na orchestre na biso awa basimbaka te, bakotaka te, osuka na place ya mosala, oza deja na discipline wana, ozalaka na courant malamu na patron. Eza lokola babiso bayani dini discipline ya mosala ezaka babi 16 heures 16 heures, pantalon rouge, pantalon rouge, chemise ya pembe, chemise ya pembe, c'est ça. Yango moto esalaka ke patron alinga yo en dehors nano ya bapotentialité ya mosala. Patron alinga yo kongo comprendre que à part nano mosala, tu es poli, tu es discipliné, tu as une discipline dans ta tête. Avant kutu bayebisa yo, donc baomona yango deja en soi. Donc c'est ça, yango moto esalaka ke na patron, na bacollègue, na bafanatique basepela na yo, parce que nde tozalaka na orchestre, toza na chef. Chef na biso wana, il faut ozalaka respect devant ye. Toza na badoyen, badoyen na biso, il faut ozalaka toujours respect. Mais biloko wana déjà, ntango oza bi, omona ozala en communication ya kitoko na bacollègue na. Voilà. Voilà, Yannick Dindo. Moi, respect trop, yo plus qu'à côté respect, hein, apparemment. Te, et englober tout. Respect englobera tout. Quand tu es poli, tu es respect, ça te donne une valeur, une sens d'être une personne na kati ya société. Place toza na baparent. Koffi Olomide ye moko aza papa na biso tout, malgré qu'il est notre boss. Biso tout wana baage ya mosusu, après près bana na ye mosusu, ya mosusu bana mpe baleki. Donc toa bana na ye, à part batravailleur déjà, ndenge aza na papa, ndenge atambolaka. Donc botala tel père tel fils. Tant totala papa, ah, donc biso kotambola na banormalité. Papa so apesi mpe instruction, il faut koyoka. Na kati ya orchestre, oya mpe na bafrère, bacollègue. Nga mpe na parent, toa mpe na bacollègue mosusu, baa baparent, toa mpe na badoyen, toa bachef. Ntongo wana daa na respect envers collègue, avec doyen ou avec chef oyo déjà eloko wana, yango moto esalaka ozala na ambiance ya kitoko. Donc bakotuna okute ndenge nini na santé, oza kitoko na orchestre. Donc ezomonana que tu es bien, parce que tu sais comment marcher et comment savoir vivre avec des gens. C'est ça. Yannick Dindo, 3 ans déjà, zéro vocaux, ni eloko. Tu te sens comment? Ça fait 3 ans, zéro vocaux. Et ose sentir ndenge nini, ose sentaka ndenge nini? Oye na groupe mwa monene, le roi Quartier Latin, zéro vocaux. Obina kaka, nakoloba kaka obina kaka na nzembo ya Diamonds ti lelo wana vocaux te. Ebele ya barépétition, ebele ya badifférents concerts, ça te fait comment? Je pense que bana poto baotala yo, grand frère na yo Lola mwana digital mpa otala yo. Wa question na, ah, parce que yo namoni ti ocritique Koffi Olomide. Non. Directement. Nga natuni question, c'est à toi de me répondre. Mais oui, réponds-moi. Ole tunanga wana question. Wana question na yo. Eza question na ngai. Yo nde olingi okoma Koffi Olomide, bando opesa biso badirective te. Non, est ce que comprendre? Nasilisa te, nasilisa mpo bato bacomprendre. Yo tundi ya question, oyebi mpo ani oyebi na Quartier Latin. Depuis nga nakoti Quartier Latin, première volume Légende ebimi wana Quartier Latin. Yebisanga album nini so ebimi na Quartier Latin, mpo yo oyaka pene barep na biso po critique nga ma trop kobina. Oui, pas de problème. Yango natuni kaka, depuis Légende première volume ebima na Quartier Latin, bafrère na biso, badoyen tokuta basalaka da mosala, boyoka bango. Ngai sikoyo, depuis naza na Quartier Latin, ya quel album oyo ebimi, album ya Quartier Latin? Non, on parle pas de l'album. Voilà, on parle. Ata basingle wana ezobima, bamorceau moko moko wana. Sikoyo yoka na yebi so eloko moko na ndenge ya mayele, mpo tosala bato ya mayele. Bino chaîne na bino, bato atala yango na ndenge ya mayele. Nzembo oyo ebimi eza Mameyenga en feat le Quadra Koraman et la grande dame Mamassi. Nzembo mosusu ebimi, la grande dame a chanté. Femme. Te femme, te femme ya na album na Légende. Yo ba single te. Deuxième single ebimi eza ya la Mamassi a chanté Son amour. Mon bonheur, Koffi Olomide. Voilà. On comprend. S'il faut chanter dedans, Kier Kaka. Voilà ce que oyebisanga, à part ça, nzembo nini bavocal? Bachanson wana oyembaka bacœur, cœur, cœur. Asilisa te. Si lelo, à part banzembo wana, mpo oyo banzembo basingele ebimi, se bavocal ya banani ezalaki wana, ngai nayembi te. Tolingaka toloba te kaka mpo omoni esalaka nga bien. Sikoyo omoni bajournaliste ya biso ya Congo bayedaka mpe biso na baréflexion, bapesaka mpe biso mayele moko boye ya koyeba kosala. Ocomprendre, oyeba ke na ndenge ata timing. Yo toninga question moko boye, mais nga sikoyo na explique eloko moko eza logique, eza normal, ocomprendre, eza direct, ocomprendre. Babenga yango sagesse. Yo ndenge otuni nga na so oza otuni sikoyo musicien moko aza na maturité te, obi ake nango moko asimbi étape moko boye. Non, on sait donc le groupe Quartier Latin. Moi, je suis un artiste complet. Moi, je suis un chanteur, je suis un danseur, je suis un chorégraphe. Je suis un compositeur, je suis un écrivain. Nga composaka, nakomaka nga. Parce que tellement naza pembeni ya papa oyo aza mayele makasi, il faut nazela moko papa kotuna nga. Omoi na classe nde balobaka 1 plus 1 yogo égale 1. Ah, applaudissez, voilà, navandi. Parce que non, batuni nga bongo te. Nga fona bando ya nayebisa patron na nga, papa na nga Kofi te. Nga fona yemba, nga fona yemba vocal na nga ngo, nga fona yemba. Non, yango na biso mamona onto biso politesse, la maintenance, la maîtrise. Quand tu as pas la maintenance, tu as pas la maîtrise. C'est des choses qui eza na kati ya spiritualité. Eza babiloko moko so oza nango omoi place moko boye, so bato baozelo no mabe, bauti komona no mabe te, parce que tu as la maintenance, tu as la maîtrise. Bakoloba mpe mabe na yo, bakoya mpe batongi yo epa mutu, mutu mpe atali yo attitude na bi oui, makambo balobi ya solo, parce que bakoma olargue yo na kolargue yo, batali sikoyo, oh, malgré qu'on le largue, elle est posée, il est posé, il s'agite pas. Donc ça montre que toutes les choses qu'on a dit sur lui, c'est pas lui. Parce que si c'était lui, des choses qu'on a fait, il allait réagir. C'est ça qu'on appelle l'intelligence en soi. Donc Quartier Latin ezali orchestre moko boye ya monene makasi. Biso to abana oyo toye. Papa aza papa motema monene. Alia gâteau ye moko te. Akabolaka na bana. Est-ce que tu peux comprendre que na kati ya question-réponse, il y a Flèche aller accompagné à retour au papa Embeli Mamasi, mon bon, Embeli Mamasi, titre na nga Mamasi. Oyebi ke frère na biso JR ayembi na kati, basai Fabregas pa ayembi na kati. Moi ke papa aza na ye motema mabe te. Akoki mpe oyemba ngo ye moko, abengi mpe ka Fabregas. Mais ayembi na JR33, grand chanteur na biso ya Quartier Latin. Donc ça montre que papa aliaka ye moko te. Lobi nga aloba eloko mo, à chacun son tour chez le coiffeur. Demain, on va t'appeler, on va te faire un bon coiffe. Faut pas être agité. C'est un peu ça, la réponse dans la question. Voilà. Mais oyebi koleka mpe oleka mpe na maison mère quand même, na maison mère oleka na bien na leka. Oui, oleka na maison. Déjà donc maso tosola. Oui, eza ya lelo, mais yango nalobi oleka na Sandra Kazadi, le défenseur, Mama Rifa na Londres. Eh, wana bakola orchestre te. Yo che ah oui, Mama Rifa na moni esi. Sandra Kazadi, le défenseur, Mama Rifa na Londres. Oyo alukela problème na Sandra Kazadi ve na lisasi. Et wana bayebi yo na mutapale. Donc Yannick Dindo, c'est vrai que tu as eu quand même à passer de temps na bandeko mususu, ba Bobby Ronaldinho. C'est déjà passé. Ouais, on les gars besoin. On a les présents, non? Toza Il y a pas les présents. Toza les présents. On Mais a passé. nga nazolobaka eloko moko na olinga nazala wana, c'est vrai kobeti 3 ans yango oyo ni vocaux. C'est J'ai vrai déjà que répondu. on répondre J'ai yango. pas bien répondu. On répond yango, Sincèrement, ça j'ai va. bien On répondu. répond yango, ça va. Mais toi, c'est quoi Yannick Dindo na nini, parce que vous avez fait tant de voyages. Tokozela ona nini? Est-ce que Quartier Latin eza kopréparer eloko moko boye oyo ekoya dans peu de temps, tokosentir que Yannick Dindo akopesa makambo, à part bah, différents voyages, parce que depuis Okoto voyage, je rappelle la Koffi Olomide, il y a des preuves quand même, où t'as récemment à Brazzaville, vous avez Odelo à mona Abidjan. ngoloba. Ouais, Tango vas-y. boko zelanga, ya ya nga betaka na Quartier Latin. En l'ensemble avec Quartier Latin, toko zelo na nini? C'est un peu ça retour nanga. Po bato mosusu baka mwa drôle, mwa kati koto, awo moke, nango na page moko neti yani, ba ozela sala nzembo. Non, moi je joue au sein du groupe de Koffi Olomide. En l'ensemble na Quartier Latin, so ba ozela biso na nini? C'est un peu ça. Et je peux répondre directement. Moi, à l'époque, ba vieux ara bongo te, à l'époque, ba lola Est-ce que mona na lobi digital. boye, na corriger nanga pe yo te. Na lobi ka, na lobi mabe. Donc yo ningo tika nde yo lobi wana, yani ba ozelo na nini? Luka ba ozela nga na nzembo wana na studio. Na Quartier Latin. Dans l'ensemble du Quartier Latin. Bon, ça, la, Dans mais toi, y a, on a le on beat. attend quoi? Y a, on a le Voilà. beat. Pas Te yo lobi, bon. y a Soit ni tu es dans ba l'ensemble, ozela soit tu es dans l'ensemble. Oui, dans l'ensemble, parce que soki nayembi lelo, nayemba nga moko te na Quartier Latin. Toyemba na orchestre, ya biso na tia vocal, ya biso mpe na tia nzembo. Mais tokozela dans les jours à venir. Mais normalement, To ezaka mama si, mama si. Je t'ai bien dit, non, il faut pas, tu vois, oza journaliste, moi, intello, émission na bino, ezalaka na ba clash te, ezalaka na ba vérité moko naturelle, oyo bato bako comprendre. Quand ba mama si, mama si, aloka azo inculper mama ya bato, la grande dame, aza femme ya molongani ya mobali na ye. On comprend. Parce que tongo bongo ya tu jeter ba pierre. Non, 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 Te, non. te, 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 En plus, te. nga na plateau. Te, Bato koloba ba bongo, mona koloba bien te. bongo te, Te, oyo akolenga kasi ça. problème na- Non, ya te, eza ebimi pa na yo. Nga ce qu'on a expliqué pour toi comprendre. Mama si, mama si te. Mama si, ya, ya. Obi na Congo, ah, Non, to- pour ces te, na derniers silisa, temps, non, non, vas-y. na silisa, bato ba comprendre. Obi na Congo, ah, toza na Chanteuse moko boye te lokola Mama Si na ndenge mabe te, eza te mpo nabetaka na Quartier Latin. Wana eza koengage yo. Pas de problème. Nalobi wana sens nini? Toza na voix moko tosepelaka. Mama Si ayembelaka, ayembelaka biso, toyokaka voix na ye, tosepelaka. Eza lokola o wana na diamant no moko ya bien makasi, ya bakara ya mingi ebele, obomba wana na chambre. Non, tiaka yango boye, ata oteka yango te, bato bamonaka nga na diamant. C'est ça. Et na se nango, na soubassement, biso bamusicien toyembaka na biso. Mama Si la grande dame ayembaka, biso mpe toyembaka. Elobi te oyebi bamission bayembi na Légende premier volume, oyebi batemps basali mpo bando oyemba yemba, basi mpe tante ozwa ekole, okotisa, abenga yango nini, ozokotisa mpo moko bakopesa mpasi, obeta libende te, eloba te: "Ah, yaya, nayemba na quartier te." Ah, vocal yango, namona kaka baterre, il faut na oh, la grande dame aza wana, mama na biso. Biso moko bamusicien quartier te, tolingaki makasi. Jamais tokopesa espace na bato ya libanda balobaka mabe mpo na mare, jamais. Aza nanu molongani ya patron na biso, papa na nga Koffi Olomide. Normalement album ekobima, bokoyoka biso, pas de problème. Bokoyoka neti babiloko neti ba bapapapapapapa didon, bolingo ebandaka bato babale, nalela yo ya trop, yango nakoma zoba, na regretter. Bapara na yo balingi te tozala le prix de linge. Sandra Kazadi, Mama Rifa na Londres, ya Willi Pensiene, pamoto moto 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 moto, Quadra Koramane abetaka vutuka mvutuka nkwenda, balobi ya bala mama Si, mwasi ya monoko ya mboka na bango. Soki mpe Bangala, Baswahili, Baboboma, Basengele, Bateke, Baluba, bato ya Bandundu, Kintsudi, yeyeye lovango. Siko yo nalobi oyebi ke ndenge nabeti na pale, bato bagangi makasi. Siko mpona ocomprendre ke bayani Ibindo, à chacun son tour chez le coiffeur. Laissez la grande dame à l'aise. C'est une voix féminine oyo esalaka bato ebele kitoko. Tokendaka bavoyage ebele, Mama Siso ayembi, oyebi ke eh, papa, y a pas photo, y a pas match, hein. Edérangeako te lelo bamasano lelo bazo évolue vraiment kitoko, baobeta badisque. Pardon? Nga na évolue mabe? Ozo évolue mabe te, baoyoka bango na badisque. Apparemment yo nde oza ata mosusu l'échec, tokoloba. Bon, problème te, nandimi l'échec, mpo bato bakomaka bayaka bal'échec, bakomaka badepremier, oyebi yango. Nandimi nanga l'échec wana, nandimi mpasi wana. Yaya, je te dis ici, quand tu as pas la maintenance, la maîtrise, l'intelligence, le savoir en soi, bamona o boye, bamona oka eh, jwanaka mayele te. Oui, sepelaka bongo, mais kota kati sango, comprendre que eh, en armure oyo navanda intelligent, vie ya lelo, fo bakendaka na biso bongo. Donc c'est pas que aujourd'hui lelo oyo faut na précipiter makambo te po ye azoyemba te. Non, dans la vie, il faut avoir la maîtrise, la maintenance. Yango moto esalaka ke moto akoma motu. So souffrir te, ata bapesi yo, oyeba osalela yango te. Mais so souffra trop, ya yo ozwi lelo, soki olingi operdre, otaka nazonga esundi nazalaka te, fo nalengela vie yaka bongo. C'est comme ça. Répertoire à Quartier Latin, déjà depuis okoti Quartier Latin, depuis okota, est ce que okanga déjà presque tout to oza toujours kaka na koapprendre? Répertoire quartier? Ya Quartier Latin. Na apprendre, mais yebi te, du jour au jour on apprend. Non, koapprendre eza eloko mosusu. Je parle de répertoire ya Quartier Latin. Depuis okota Quartier Latin, tosali quand même 3 ans, okoyebisa biso te quand même ke na album moko? Sikoyo nayembi ye, sikoyo nayembi mama mama nga nalami yanga mobimba, ata napesi bolingo, ata nakomi moloki, ata nalelileli, mawa na ngai ekosila te. Mawa oyo amomati otikaka nga na yango na kati ya motema ye, nakokoka jamais kobombola yango. Engoma esengo, nameki ba moyen nyonso mpamba, yogo nakomi na désespoir. Ai, nakomi na désespoir. Sikoyo nayebi ye makila na ngai wabe nalekisa ntango te nakozela melesi soki napesi ye nakozela balinga nga soki nalingi ye naleli naleli ngai yo boye naleli naleli quadracoramane Desespoir mama desespoir natikali lelo maboko mpamba nabungisi bamour na ngai nyonso nalembi nga mwana nalembi ye na yambela nga likambo e nga nalingaki ye na motema moko zonga mwana mama atandelaki nga motambo alingaki kotia nga na molongo ya zuba soki okolakisa ncaku koloba salaka nga nongele polobilobi akoya kofinga yo nga nazwi liteya bongani aye. Est ce que bazwaka ngo na quartier na mama nini ya moro obengaki ngai bato nyonso bazalaki oyoka ngo bongo Alex yo bongoli yango. Oyoka otala quartier la te eza baventure te. Toboyi te, eza école de chant. Quartier la te eza baventure te mpo otala omoni bato ebele balongwa na quartier la te lokola chant. C'est ce que je dis maintenant. Oyebi ba grand chanteur ebele baya na quartier la te bakoka te parce que faut oloba maa mosusu kobukana te. So omoni Yannick Dindo otuninga baane parce que totaliser comprendre. Pour comprendre que quartier te, il faut avoir la maintenance pour apprendre. Yo bazwaka yo te mpo olongolaka biloko, olongolaka biloko lola mwana digital. Mais c'est difficile moto kopesa motema konyokola yo. Alex de San Francisco na motema mpene. Bazwaka yo te mpo olongolaka biloko alola mwana digital. Non, oyemba na biloko alola te banzembo quartier la te ya Kofi. Naboyi te, mais natuni question, répondaka quand même na baquestion. Nalobi te ere nayembi nano awa ata yo moko etana ya mayele mpe totangela nciki ya makambo. Est ce que nayembi biloko ya lola nabeteli no mpo ntango otuni nga question nalakisa oke moni bato bana bapale fo bacomprendre toya te totondisa ban bamonaka bogar moko yani mona nini moka te naya naye kuna apprendre. En plus ntango na apprendre nakobimisaki omoi oyo naokotisa yango boyoki oyoki ne ye oyoki ne nayembi des oza ministre oza journaliste fo tano yani obi nde oyembi désespoir obike nayokaka na nga bamusicien mpo Kofi moko yembi yango na danger parce que nde bamusicien sikoyo bayembaka obi nde oyembi nango bi osalinga mwa chair de poule esaka bien, mais soki oloba ngo tokritike kaka mais na lekisi kaka emoni na répertoire quartier latin soki olobisi nga banzembo navandisa na koyembela yango neti kocomprendre te ocomprendre mpo elakisaki nazo apprendre quartier latin na répertoire vaste ya banzembo ebele. Sala biso no mwa voko moko boye ya grand frère na biso Dindo ya Lola Bisengi do yoka seno bana mama. Te, mais nasengi yo. Kana ka quartier la te pona Lola te, mais étant que j'ai une même timbre que mon grand frère, soki vocal na ye ah nakoleka yango donc même ye mauvais. Onde place wana batikela yango kaka yo mpo namona bachanteur ebele baza wana so tokomi kaka place na yo, place ya grand frère esengaka kaka yo. Quartier la te ntango ngai nazalaki te. Bato bazali ya kolongola yango bande baza kolongola yango, mais yo mpe ntango ye mpe mwa un plus wana mpe ya bazalaki banda kopapa apapola Lola dor aleki nga siko ntango mpe na ye tema banda mwa tembre wana motu to acomprendre ke ah Yannick aza wana. So tokomi place wana ifo totikelaka. Yannick aza wana. Bapesa biso na couleur ya Lola mona digital topesi. Lola vocal ebele. Ah, oyo nakanisi mama ove nanga joli. Na juif noir, na juif noir, na juif noir, oyebi juif noir ti. Nango yo kota libala siro ya sango bonheur ezalaka te 7 jours sur 7. Tala Lola yemba français. Obi juif noir ngam na osenga wana plateau na ngati apparemment Joli ayebi makambo nde ekendaka, ayebi vi, ayebi ndenge makambo ngo ekendaka. Naboyi makambo ve fasola nanga ayebi makambo ndenge ekende juif noir. Yoyebi vocal yango. Te, mais quartier latin chanson. Kasi yo mpe. Papa, yo opesi nga titre Jif Noir, seke oyebi kere nango, opesanga mwa kere nango ko. Po bino bolandaka biso, bolandaka bamusike ya bien. Pesanga kere nango, Jif Noir. Pesanga kere nango na papolo vocal. Eyaka exercice. Yo boye exercice ya miziki. Fauzi, Laurent Fauzi, nalingi ye, nalingi ye, nasala nini? Te wana lola azala vocal te. Atya vocal wana te na Juif Noir. Atya vocal te. Bopesela biso loo mosusu. Ouais, au moins sikoyo. Nakasi na Juif Noir. Na Juif Noir. Ba grand prêtre nani ona banani oyo batya ba vocal. Ye atondaka nde na kere. So oyoki voix nde na kere obule neti atya te. Ye atya wana te. OK. Donc yango nazongisa nano na vocal nanga Jolilia, tomoki tozongi na ve nanga Jolilia. Ntango yo kota libala, sero ya sango mondiri ezalaka te. C'est un jour un sur sept, nakomi osala semblant na kati ya butu se kolelaka Jolili atala. Parce que nanga Jolili atala ayebisinga vocal oyo basalango na pale na ye, yaka makambo oyaka na vie esalaka ke lola siko apapoli vocal. So tolongwe wana, toye na sélection ya bavocal sikoyo na tandelo comme yo olingi kolobele nenisa nenisa bapanzirisa yango mabe, naloba lisolo ya zia na boma Constano matatininga natuna niko asenga ya bango nini genre yang balanda naleli ye anisa. Soki okoyoka, okoyokaka Siva Anderson mwaka miso na nsima ngola mure okobongwa na nguma te. Oranisa regard na yo eza nde bozoba, victime ya bolingo na yo Ranisa wana bakere. Ozo comprendre que Non, c'est bon vraiment. Quartier la te ezaka banzembo. So tozongi sikoyo basera batanta mawa trahison na yo mpo yozanga marke, mawa jalousie na yo mpo yozanga lumpemba privesha mazulu, ozanga référence, okobonga jamais mpo motema no marabere na wenze ozalaki na mesa. Kasi souviens-toi, Razulu, marchandise ezalaki yanga, otekaki, ozwaki intérêt ebele. Tokanisa mpe papa ti, tokokanisa papa te, défunt papa. Nayebi te, père asalaka biloko ebele. Pesa biso ata couleur moko ya papa, esala bien. Il était très joli, mon adoré. Tu as libéré mon amour emprisonné. Plein de tendresse et compte même de caresses. Inoubliable. Tu étais très joli, mon adoré. Tu as libéré mon amour emprisonné. Plein de tendresse et compte même de caresses. Inoubliable, c'est mon de merveilleux. Très bien. Moi, mbote mama bongo mpona Yannick Bindo. Mais Yannick, na préférant kozwa na émission moko tobeta plus histoire ya papa. Ya père. Tobeta vraiment histoire ya papa et ekosala bien, parce que bato ebele bazala mpe na mposa bacomprendre histoire ya papa, ndenge bozalaka, ndenge papa ti papa tikaka biso. Tokozala vraiment na mposa koyeba yango dans le jour à venir. Mais Yannick, lelo na ndenge ozomona na bajeune oyo bozo évoluer na bango na quartier na te, est ce que tu te sens que avenir eza vraiment na nzela na bango, to bandeko mosusu baosala kaka lobi badire? Tomonaki notamment ndeko na biso Bobi Ronaldinho ayaki, awumeli te. Est ce que on peut savoir bandeko mosusu bazoya bazowumela te pourquoi? Eza manque ya koapprendre, to eza kaka mwa ba incompréhension? Ekozala nini vraiment oyo bandeko ebele baozanga mwa patience, to nini? Obi question etuni nga, yo neti oyaka provocateur, mais nazongi kaka. Je te dis ici, dans la vie, quand tu as la maintenance, la maîtrise, tu sais gérer spirituellement des choses, tu n'auras pas la difficulté d'avoir de difficultés ya bamakambo ya mokili. Likolo nango, nga kota quartier la ta na ndenge mabe te, eza te ke na oloba soki nde bato balobaka oloba bongo mpo ye mpe. Non, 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 non. Likolo nango bapesa yo motuka, likolo nango ozalaka na garantie te, bapesa yo mbongo ya garantie, likolo nango ntango mosusu deux trois prêtre moko bando solution su bien te. Mais ere okoti quartier te, remontada, bavie wana mpe bazongi po yabi ke na quartier la te okoyemba lobi oyo esala makambo ebele ebele ebele. Likolo nango. Ozwi ba beau moment na Quartier Latin, parce que eza suni. Et puis eloko tokamwa, mpo bino nyonso tu boutaka Wenge, epwani ka ye ntango aye azwi car, yo mpo outaka Wenge, il fallait mpe mwa car. Non. Ezalaka diako, ezalaka mpo ye alekaki yo na koyemba to azalaki na visibilité, je sais pas comment. Côté wana na kotelemela yango moke. Pourquoi? Mwinda la vie, soki moninga azwi faveur mo, basali ye grâce, ata bino mibale bobima libuma mama moko, soki azwi faveur, basali ye grâce, yo basali yo te, kobota keto te. Ngai nabota keto te, tokota jour moko te, toyaka aire moko te. Jour tokotaki, motema ya patron to ya papa na biso ezalaki ndenge moko te, alamukaki ndenge moko te. Il faut savoir des choses. Et on a dans la vie, quand tu sais trop, tu as trop la spiritualité, tu peux détailler des choses oyo omona mpe motu mabe te, oyo mpe okanisela mpe motu mabe te. Ata mpe asalaki yango na ndenge mabe, yo ozwa normal parce que tu sais gérer, tu te gères toi-même, tu es capable de gérer ton esprit. Comprendre nde balobaka makambo etambuso te, kwiti etambuso te. Bono yo soki oki bomoto, oyeba kotambusaki moto parce que tu es en communication avec le bon Dieu. Azopesa mayele, ata likambo esalemi, yo monango normal, tozwango normal. Nasepela na likabo mpe libonza ya baninga. C'est pas que po papa apesa ye bango, nga nayebi te, non, oyebi otake te. Non, moi je suis toujours là. Mais moi, c'est pour ça que je t'ai demandé, bino batunaka bino te, mais nga nazongisika mpo bato batalaka so baoloba. Moi je suis là, moto na moto ayeba oyo aosala na mokili. Nga nayebi ke mosala oyo nasalaka, ata leo bamemi nga poto, omoni nde bato babulaka ntango nasala yango te. S'il faut mettre ma main à couper côté moko bobie, nasimbisa nde so ezalaka, basimbisaka via motu toke poto, so okimi vino etikali, ah, nasimbisa. Donc soki sosimbisa pema obie eloko moko du genre, nasimbisa yango mpo nalakisa bino gratitude mpona mosala na banango lelo te. Moi ya de frère oyo bakóma bapatron lelo, tobanda bango na bapasi, maestro Fabrigaz, tobanda ye na la Vignola, tobanda otambola boye, masa oyebisanga kutu: "Ah mon frère, à l'époque, ah mon frère, yo kutu papa dindo oyo aza dasa nzela, yo kutu yana facilité obima no kote mo bozwa oyemba danger oko obima." Mais ah, nga mpe nafona bunda, nga bisi te, nga no twa nde moko papa asala da nzela, mais aza te. Nga no tobunda, totambola na butu, totima tolo moko boye, tokende tolala, topartage babisika moko boye. C'est un frère, tu vois, eza babiloko. Babita yango fort mpe, notamment babi mpe. Lelo oyo maestro Fabregas akomi oyo akoma, tu vois, baza ebele. Blaise Créateur. Tokeka mosika te, Géri Spire azalaka deya leader, abetaka bainterprétation, asalaka générique mekatama te mbele, mais bisika tu ando abeta songa na ye, nando oyebiseka: "Mon frère, musique eza bien, oui, okotisa." Oyebisanga: "Oui, mais yo na bon chanteur." Tosala test, ngai, ye, Fabrigas, na La Vigno na 2004 2005 na cinéma ye, tozalaki ebele, mais bazwa trois personnes. Donc c'est mon frère, nazalaka na souci na ndo yebisi masa: "Yo faut luka orchestre ya bawenge na yaki esimbi te." Ngabi te, faut luka orchestre. Mais tema nga nayebisaki ye, tema ezalaki mpe volonté Nzambe ke nde ozoyebisi Nzambe, moto aotinda nga, frère na biso Ibrator, moto asalaki amema etie pa Wata. Lelo aza pa Wata, lelo ateka voix, lelo bavocaux, on en parle. Kitoko, je risque mpe napesi bambote mutu na nga moko ya palais. Bandeko oyo tosali na bango musique, eza okosa lisolo, bato mosusu bango okosa masolo na batv, aye mpe nakosi lisolo, botale bino mpe boyoki ye, bokotisa mpe nzoka akosi na ye. Mais soki nga nakosa te, surtout ni maestro Fabrigas, tosala test jour moko mpe bazwaka trois personnes wana. Nga sikoyo naya na danse na ngai, wakafwa wakafwa babiso ngai so tali na clip wana na garçon mo nakata suki, nabisaki ye na bina boye na baluka bapiston mpo na ya sikoyo na danse oyo tokutaka Linda, ngam na kodévelopper yango, kobakisa bapart yango ve nanga kabo balongwaka sere na kima mbango, akenda Quartier Latin, ayobi na nsima moke vrai chez, tu vois. Donc nga sikoyo nasala babiloko, naka pressé te, naka prêt, nazelaka ta na nga tala na bande, parce que na mise mosusu awutaki kaka alobi na orchestre mo buwa kobuluka basomelaka motuka, nakende poto te. Nga sikoyo na banda tala bapatience dakubuda balacoste na ye, nayembi tubela epa Lacoste, nasali clip na nini na église catholique na Saint Augustin, ebima bato mpe bayoka yango. Mage leader alongola yango, ebima loka nzembo, ebima te mpo album ebimaka ta tiango kaka na compte YouTube. Na patient na ye lelo kote Wenge, lelo Quartier Latin, je suis pas non zela nakule betape eza teki mpo masalanga koma patron nga mpe nga te. Voilà, Yannick Dindo. Toujours mon tour, il y aura un jour omona mpenaki bato. Azalaka o oyebi ye te, o azalaka déjà o ayebaka Kofi, ye moto asali vocal ya mama na vocal boyokango te. To évoluer. Non, c'est ça. Kofi Olomide apesi mwa merveille ebele. Lelo okutana na Davido, osala Diamond. clip na Diamond, osala clip entre featuring Te. ya Opesinga su chance na okutana su na Davido, mpo si basala featuring, esinga baconcert dose tokutana. Okutana lisusu, mokutana quand même na Diamond, bosala mpe clip et puis évolue mpe Je bien. sali mama Dangote, la Tanzanie. Talaka nayoka Inosa bwaka mama Dangote, kobora na esalaka mwa succès. Est ce que mpona mona mare aya ozwa biso na 3 heures na aéroport, po tokóma kuna 3 heures, bajeep ya mystique, tolala na Rotana ya Tanzanie. Tanzanie. Bato baka na Tanzanie bayebi. Bayebi, Rotana eza teke oyo 3 suite mobimba, dembetu na chambre moko, nga moko na viva via lix mpo ani mpo na quartier te, mpo na Kofi Olomide. Yango nayebisaka papa. Tu vois, quand tu as la maintenance, hein, makambo ebando arattrape o comprendre, parce que nga nayebaka ke na vie na nga nakobinaka ta naobina boye, daimo na tie o atomboli makolo, asote po sentir mpenza ke ocomprendre. Clip mpe bima, babimisi yo mpe na visibilité, mpo bakokokata nango mpe kote wana, mpo ezalaki clip ya Quartier Latin te, ya Kofi Olomide te, eza feat entre Kofi Olomide na Diamond. Mais babimisi yo mpe, bateki yo veste complet, veste, cravate, chemise ya pembe, basket ya pembe, obimi mpo beti pa babiso na deux tableau na kota zinamango. Oh papa, donc ça montre que Quartier Latin eza Kofi Olomide. Kozala na Kofi Olomide, Nzambe longola ata ba 5 ans, 5 ans, 5 ans na famille na nga bakisela quadre. Voilà, Kofi Olomide depuis Paris a séjourné bon na Paris, tolobaki yango au début de cette émission. Mais Yannick Dindo, apport ya Kofi Olomide na Double Arena. Apport ya Kofi Olomide na Double Arena. Mpona yo okozwa omoni d'abord apport ya Kofi ndenge nini na niveau ya deuxième arena? Est ce que tu t'es convaincu? La première arena d'abord ya Kofi, ya Ferre Gola, et puis deuxième arena, okosala différence nini entre les deux arenas wana? C'est-à-dire ya premier jour na oyo ya deuxième jour, en tant qu'un artiste intellectuel aussi, soki obi osala part des choses na compte ya Yannick Dindoro, osala yango ndeni? Est ce que le premier jour arena omonaki quand même son public, est ce que tu t'es retrouvé ntango otalaki concert? Et puis na deuxième jour, mpo na yo, Kofi Olomide ndenge akotaki na nde basalaki featuring na Ferre Gola, esalaki ndenge nini? Est ce que osentaki vraiment ke ndule vraiment son côté artistique omonaki ono ndenge nini? To bana na premier jour arena. Non, dans l'ensemble ezalaki kitoko, parce que ezalaki soirée moko, fête moko boye oyo bato to bandaki kozela. Donc quant à bagaulois, bagauloise, bagladiateur nde bafanatique ya l'artiste bandaki kozela mpe, ezalaki au rendez-vous, ezalaki au top, ezalaki donc qualité, donc ezalaki bien. Première Premier jour. Jour ezalaki kitoko, apesaki biso côté son kobukana. Côté loyembo. Te, omwa peleke moto akoyemba. Ferre ayembaki yelele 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 yelele, bandeko na biso ya Goma e, tobosani bino. Tala te, Jésus de nuance, coup de chapeau à lui. Je peux pas commenter parce que na musicien Quartier Latin, mais nde otuninga en tant qu'artiste. Coup de chapeau wana na premier jour. Premier jour. Mais bato babi ekoteli wana, omoni bakofi bakotaka na babercy, akita likolo ya nani wana. Soki ekoteli wana sikoyo, bato ebele ondire badeploraki yango mwa moke. Nayebi te, yo okosala mwa analyse nini kote wana? Motuna sumu kote ekoteli wana, eza bato ya bapolémique, bato ya banini yaya. Est ce que toyaki otala ekoteli bien, toyaki koyoka, totala spectacle? Voilà. Tala yanga, bato mosusu basalaka baanalyse comme faisait boa mpe na bapoto. Faut ozalaka mpe un peu mature na ndenge mabe te. Est ce que na concert Ferre Gola babe te boya kotala ekoteli nebimeli na ngai? Alobe bongo, boya concert te, otala ndule, ekoteli esali bino nini? Bon, soki fa akota nini, fa afukama kota ya public, ando ya tia mati na podium, eza salle na bino na nga batongi yango sika, eza salle concert. Sala ya sport. Ya salle ya spectacle te, totuna no ya salle, il faut toyeba makambo ya salle ya spectacle to eza salle moko boye. Batongi ya mosusu mpona basket, mais bokoki mpe ekobongwama mpe bobeti mpe concert. Concert. Batieka nde podium. Podium. Eza bongo ou bien eza salle Eza bongo, sala eza spectacle, basala yango na biloko to ya spectacle. Po Bercy, ntango à l'époque Kofi Olomide abeta Bercy, auta wapi? Likolo, no Bercy, biloko wana eza eya na baartiste mpe babeta précédente na Bercy, babima kaka na stratégie ya Kofi Olomide te, babima mpe na bastratégie mosusu, babimi mpe na se ocomprendre. Tu vois, eza na salle ya spectacle, na salle oyo totongi kaka salle, mais ekobongwama mpe ekomi mpe ya spectacle. Mais ntango ebongama ekomi ya spectacle, eza salle ya spectacle te, botya nde kaka podium. Tu vois ce qu'on fait? Gola sani falo ba créer ngelo mwana bata kweya na misusu pa yemba bien te, bo critiquer po bolo batala alingaka aluka makambo lokola ye ndenge asalaka, akotine normal, eza normal, c'est un concert. Deuxième jour. Deuxième jour ezalaki deya makambo te, moto e Quadra kora mbana oye eloko mona asepelaki. Quadra azalaki en communication malgré concert ezalaki ya Ferre Gola, mais Quadra ntango aoyemba biloko abayemba, Communication. Ata ntango akota na biloko ya ye moko Jésus, Ferre Gola, ntango bato ya nsima babeti tata mobimba ye yasengi mwambui nalali public wai nalele Ferre mo esale bien. Ah, papa ayokaka mpe te, papa ayoka mwambui ko. Ah, eza biloko eyokana. Est ce que côté son ya rumba babetaki insecticide wana, oyokaki yango nde nini? Yo so olingi otuna nga mpona oloba mabe? Non, oza musicien. Nanga na yo toyokaki. Oza musicien. Non, moi je suis pas musicien. Ah, tolongoli yo ya musicien, wana mpe na matoi te. Nana matoi, mais ya koyoka ya yo na koyoka nga eza deux choses différentes ya Nick Dindo. Sikoyo ya matoi na nga nde yo olingi ya matoi? Te, ndenge nalingi te, bato baotala biso baposa bazwa impression na yo. Bato nde balingi ya matoi na nga. Yaya, Ferre Gola yemba danger, Quadra yebi danger. En plus Quadra yembi mso, Ferre Gola yebeki kaka baoyemba estetiti, baoyemba so Sylvie, Sylvie wa wa Sylvia, Mama Rifa, Sylvia, Sandra Kazania. Sandra Kazadi. Sylvie ya Papa Ralsa. Mais tunanga, mais oyebi ke lisolo moko elekanaki wana ya micro, bapesi Kofi micro, Kofi azwi micro na ye, apesi yango Ferre Gola, ye azwi ya Ferre Gola, ayembi nango. Kote wana oyebi nini? Biso awa na Congo. Kote wana mo bato bainterprétaki ngo mpe mwa genre. Yoka, namonaki yango, congolais alikaka eloko moko boye kaka ya défaut. Place ya bien, zwaka mpe kota bien, tiana non, tosepe non, ya kitoko, eza makambo encourage, il faut ezalaka nde boye. Congolais aloba wana te. Congolais aluka place mo pantalon etobokaki ye na lidusu, atiango rondre, atie flèche ta ome. Congolais, ata bana bapoto baka bacongolais te, baa ba deux fois deux fois na ndenge deux fois deux fois faux te, baba deux fois deux fois mpo baza ba d'origine congolais, nationalité belge, française, anglais, nani nani nani, ocomprendre? Donc bino na bato ya kuna, mpo bango basala yango, bato ya kuna basala yango baa makasi. Bato ya kuna aozela aluka kota lidusu. Concert ebetami, Quadra Koraman ake na loge, alongoli elamba na ye, azoprésente griffe na ye, veste na ye, photo, akangi photo. Bino bozwi kaka photo na ta flèche, oh, mpo bokomante papa akendaki korendre mwana na ye ascenseur, nde mwana abengaki makambo toluka na miziki yango wana, bosala yango baanalyse ye kota bien, babimisa te mpo bakoma bato ya bato ba 4 fois 4 fois kotala baloba te. Bino bozwaka kota, oh, mais c'est normal, c'est un yo saka na papa bino te. Mwana oyo akoli, akomi déjà adulte, azalaka mpe na palais na ye, azalaka mpe na mwasi na ye na papa ne bakosala blague te. Papa akosala se blague te. Oh, bapesi papa, papa na bando oyamba mwana ye, mona John ata ocuba na Quadra micro boye, aopesi micro boye, papa yambi na mwana ye. Ntango apesi, atali mpe micro, azwi yango, abendi micro ya mwana ye, apesi mwana ye ya ye. Eseni eza bino ko bosepela, ah, papa sai blague mwana mwana bomoni asa bino bokende wana contexte ya bazairois, po bato baka na poto mingi baka bazairois na kicongolais kilelo ya mabe. Puis congolais ya série ya bave na biso Lumumba yaki mwa bien. Congolais lelo asangisa na kizairois ya motema mabe ya Bobutu mabe. Eza blague, papa na mwana baosala blague na bango na podium. Bien habillé, Quadra Korama, très bien habillé, mon fils, trop bien habillé plutôt, Quadra. Voilà. Nasisa te. Quadra Korama, kota na bolobelaki yango te, kota félicitation bilamba bolobelaki yango te. Donc botalaka kota micro si boke na biyema papa yango. Moni Congolais lelo oyo, faut tosala eloko moko boye na vie, tolukaka topromouvoir bien na biso libanda, efula culture na biso. Oyeba Ivoirien na Bacamerounais na Batogolais na Babéninois, Babéninoise na Baalgérien, Baégyptien, batalaka biso. Parce que ntango batala balive na bino Bacongolais bosalaka, bamonaki: ah, vous êtes en train de diminuer votre pays. Bodiminuer pays na bino, culture bokitisa yango. Makambo na bino bakokota te, bakoma kokota. Nga mpona bavideo ya Baivoirien baosala na bino Congolais, pourquoi vous êtes en train de vous tuer entre vous? Pourquoi ya bien botombolaka te, ya mabe kutu te? Bino bolukaka nde place ya mabe. Donc moto alati pantalon nde oluka place mo eloko mo etiaki ata boye, encercle yango, otya flèche. Mais eloko ya malamu esalemaki, est ce que encercle yango, osali yango ata nini? Analyste na bajournaliste oyo bakendaka bapoto, baza bafrère nanga, baconfrère, bandeko nanga, bayaya na ndenge bien. Tozalaka mpe bato ovandi mpe na plateau bi te. Lelo nano osala analyse ya musique na biso, ezala na ndenge bien, makambo opupola nano te, otombola culture. Mais yo topapote kaka kota mabe ya mosusu mpe eza nango mabe te, mais elongo komisango mabe neti abiyema Kofi Olomide ndenge atika libongo libumu esali, mais olingi bokomisango mabe. So eza hr moto atika ye bongo, normal, eh? Yannick Dindo, ça te fait comment? Lelo nalobi yo journaliste, nalobi mabe? Non, olobi mabe te. Nde so hr alata ye bongo, asala ye bongo, ezala mabe? Non, wana bato baotala biso. Te, bato baotala te, pa journaliste wa Congolais, andeko na ngai papa. Bino bajournaliste bokoma koboya biso bamusicien makasi, yango bozoboma culture na biso. Yango moni nati lokole kuna ke oloba oyo na koyamba nanga kindingo kande leki mpo bokoma biso kutu omikitisa, bajournaliste akoma. Nalobi boye, Yannick Dindo. Ah, yaya, tosala bino nini? Boya na mwa humilité. Bave na biso badudu, balukuku sampu, bave na biso Dieudonné Yangumba, bave na biso baseri wana. Mais bave na biso mpena, bave na biso banani? Lukuku sampu. Bakabongo, bave na biso nani? Bolowa Bonzakwa, oyebi ve Bolowa? Ve Bolowa so aoyambo ana tata. Excuse-moi te, va tuna mama question mwa boye, yo sikoyo répondre ye na sagesse. Sikoyo journaliste ya lelo asali no fi, j'allais dire, omoni yo na ndeko nana kosola te. Tala makambo omo oluka na TV, tunanga miziki, matisa culture na biso. Ah te, musique na biso mikolo mpena nde bato bando oloba kala soki ekitaki, soki ndeni, mais oh te, ekiti te. Mikolo obiki tozana baarme lokola banani oyo, banani oyo, banani oyo, banani oyo, tout ça là, on a tout les artistes là. So osangisa bango, basala force ya nini ya Congo. Mais yo olingi obuka oyo te, mosola na oyo wana otomboli ye mabe. Lelo tokoloba na azongisi musique ya Congo sur le plan international. Biso. Mpona Yannick Dindo. Biso Bacongolais. Mais babi eza na motu moko, moto abandaki kozongisa yango te. Nani? Fally Ipupa. Ah, bino sikoyo. Non, eza question. Merci. Yango sikoyo nga sikoyo nga na développé mo mokili, omoni kaka chanteur. Te, tokota na polémique te. Lelo so ye moto afungoli, seke ye moto a numéro 1. Wana nga nayebi te, bato baotala biso nde bayebi so. Yo bato wana batuni yo be, yo otunaka question, bato wana batuni be, yo moto oloba. Toloba mambo bien ko bino bolobaka bajournaliste, ye aza numéro 1. Merci. Na yasala mwa analyse moko. Oyebi kala ntango baKofi Olomide, Quartier Latin, bamodogo basami bakimi, Kofi ayaki na succès makasi. To tosala album nini esa succès? Ntango bakimi lwati lwa bakimi, bato ebele bayebi kaka Kofi Olomide. Donc ye ye atikana epana alali, mais tellement azalaki au top, au moins place Kofi azalaki ntango arecruté bave na biso tu oyo bazalaki wana, oyo nakotoso natangi komba oyo nakozangisa bave tu natieka ensemble, bave wana tu, ntango arecruté bango, Kofi azalaki dia awa. Ntango arecruté bango, bakendaki nano poto te, babetika attentat, bayaki awa. Bajf Ifonge. Bayaki awa. Omoi tala te, Quadra aza awa, patron ya orchestre aza aya likolo level. Awa sikoyo bamusicien nao babeti na poto te, bake kaka tanta, bayemba vocal, baye awa na tanta kuna, bake ozwa bakora, bakutani na Michael Jackson, bapusani mwa awa. Ntango bake sikoyo Bercy, Kofi amati lisusu bango, bayesu awa. Omwa sikoyo place ezalaki place Kofi afaçonne ye bastar, afaçonne lui, c'est Anelka Ipupa Efanjo. Anelkation abini mokili emoni. Lui, c'est Lola Mwana Digital. Lui, c'est Savané depuis tu as placé pour Savané. Lui, c'est Mama Le Tupac. Ozomona baprésente bato oyo lelo bakoma numéro 1. Soki moto aprésente bango ezali grand coach, Roi Pelé ya musique, Roi Pelé ya musique abimisi te. Lui, c'est Alam. Lui, c'est Mama Le Tupac, JF Ifonge. Merci. Bafuli bino tout, bafuli motu to azalaka. Lui, c'est Jordan Kusa, Jordan lokola kuba cage. Lui, c'est Rick Tuti. Vous connaissez déjà, non? Ah, chante un peu Tuti. Tala place banoko bazali, bauti siko poto, bayekini succès, bapesi bango babituka, orchestre bano opesa mituka, bamercedes, parking etondi, bazobundisa na babundisa bato, baokipe te. Ta place bamise bazalaki mwa série wana. Bon, sikoyo Roi Pelé aza na ye kaka Roi Pelé, bamille bi na ye. Sikoyo toyebi bino boko mokomisa motu moko numéro 1 ya basérie oyo ya balame ya Neymar. Bokomisi sikoyo motu moko, botie likolo mpo botie sikoyo likolo, bokomisi sikoyo likolo. Ntango bokomisi ye likolo, ye mpe na orchestre asala mpe batourne, obeta basala minene. Sikoyo ye aza awa, sikoyo bamusicien na ye baza ba même pas awa, même pas awa, même pas awa, bapena. Oyo moto olobi. Merci. Ngam nalobi, napesa soki explication. Lelo oyo nde toza boye na kati ya orchestre wana, baalbum ebimaka, vocal anani se beta mpenza, beti mpena. Oyebi ntango tobeti Ferre Gola, abeti Zénith na ya, tobeta Adidas Arena. Oui, lui, c'est Risé. Risé, je t'avais dit, aujourd'hui on est dans la scène européenne, la patience paye, chante Risé. Ye akoti Mao, nani, De Gaulle, masa na ngai, na ngai lemba, masa na ngai nakobosana komo te, sa fo Lubasa Igor. Ozo comprendre? Parce que bamasa to bauta poto, so Ferre aza a baba a ocomprendre. Siko mpona expliquer mo, tokendaka na polémique te, toexpliquer bato bacomprenaka. Parce que lelo bamasa bauta poto, bauti obeta barena na bango, baye baza ba même pas a toyokani na ye kuna. Écoutez lui, mpo bango babata français, écoutez lui. Donc ozaka yo moko oyo, yo moko na yo moko, soubassement eza te. Ferre Gola lelo a soubassement na bablaise badobido. Namoni bato ebele baosepela masana dobido, bayebela kumbeli mpo nini. Donc prêtre azalaka ya lokola biso na quartier la te. Kofi Olomide aza awa, mais tokenda na poto, toyaka na baafrike na biso, tokenda, mais toza awa na quadre. Omona, toyaka na papa mokolo, papa amema biso poto, topusani mpo aoki ofaçonne biso. Ntango afaçonne biso, tozongi mo. Ntango ozonga awa, ande siko ozwi siko di ongobeta badibulu, bato mono e yani mpena musicien e akenda mpena poto na quartier, atakima te, okomi siko musicien. Donc okomi, donc so oleki boye nde série balola bazalaka na baifanjo. So efale aleki boye, seka wana okomi journaliste te, baencadre bamusicien, banaencadre mingi bamusicien, orchestre moko boye. Mwa so bakuti kaka motu mo, baencadre, batielo dekar serana ezalaka bongo, bakangi oyo aki omela ne si so amela ne cigarette, acrée kaka omela cigarette mpo yo avo okende olibima, il faut ye alongola dekar na ye wana. Parce que moi nde ezalaka place bandoko bayebanaka na Congo oyo, ezalaka so bakutani na bémission neti bafrontement, parce que bango basalaka bafrontement po mise mosusu kutu ya mosusu neti nga biso na ye na tala, neti nayebi na ngai te. Bamisusu namona neti baclaviriste mosusu na baguitariste, wana nani oyo ya nayebi na ngai, nalekaki ye kutu déjà, mposo nayebaki nga mwana mpenaki ei, nayebi ye te. Mpo na nini? Mais awuti bapoto, ta mosusu nga nanaki poto te. Donc Yannick, oboya lelo ke l'artiste moto azongisi musique sur le scène international. Ocomprendre nde na expliquer bato? Nazo comprendre ndenge ozosolola. Olobi nini? Moto azongisi nini? Musique na poto. Bacongolais. Mais moto ya liboso abandaki kobeta na poto. Bacongolais. Bacongolais, mais moto liboso abandaki kobeta na salle mpe bato baye te, bacongolais. Mais bato bayaki, tobeti na salle 40 000 places. Mais oyo bayaki yana banani? Mpo yo obetela salle. Bakongole basali musique ezonga. Bakongolais te, ezali bamélange. Bamélange. Bazalaki bamalien. Ebanda depuis kala. Ivoirien baya concert, bacongolais faza massa ya congolais. Te, yana baivoirien mosusu basepela na musique afali. Baza sikoyo po azwa audace, asomba mpe elamba te, atya mpe parfum kilo, yaka kilo. Congolais azaka moto chaud. Congolais akobanda no na ntango obiki tokoki concert. Mon frère, toi, tu sais qu'on va aujourd'hui au partir concert de XY, eh, tu sais, il faut bien se préparer, non, il faut pas oublier, hein. Te, koto nanga nalingi ondimaka ke moto azongisaki eza ata bacongolais, eza kaka na bacongolais na bacongolais, mais toyebi ke eza quand même ye moto abandaki makambo bango. Yo yebi te ke ya Josar mpe abetaka na Belgique? Te, abeta, mais kozongisa miziki. Oyo olongola Nyoka Longo, mpo Nyoka Longo abetaki, soki Nyoka Longo. Toboyi te, vieux Josar abeta, mais ça dépend des salles. Problème nini? Salle. Ya Josar abeta ya nini? Na nganda abeta, na jonga. Te, abeta na basala ba 27, ba 40 000 places. Eza salle oyo ekoti, efutisa ye billet obi efutisa ye billet te? Efutaki billet, mais tona basale oyo, basale mythique, ba 40 000 places wana. Tala. Faut tondimaka même, aza quand même grand frère no. Abeta na orchestre no. S'il te plaît, oyebi nga na musique nde nasala na finga te, na baka pembe vérité. Moto azongisi musique na poto, pusana na ye, biso tosala bato wana basalaka. Nani? Eza Kofi Olomide. Oyebi ntango moto alakisa oseki, tosala Nayoka yo, nayoka yo. Oyebi moto alakisa biso Arena eza nani? Kofi Olomide. Merci. Za siko tokende, tozonga na kiti na ntango Kofi alakisa biso Arena, ye moto alakisa ye biso. Mais Kofi Olomide alakisaki biso. Numéro 1, bajournaliste ya Congo oyo baza mwa monopolise te, alakisaki biso te. Kofi Olomide ntango alakisi, il y a de raisons esali ke Kofi Olomide. Abeta yango te. Là, c'est vrai, tout le monde le sait. Tolobaka yango, nalobi kota bien, toyaka mpe osala analyse, oyekaka topapote mpo. Te, toyebi ke c'est monsieur l'ambassadeur moto abandaki affaire, mais ye te moto abetaki, moto ya liboso. Je pense que bana poto batali biso, nous arrivons à la fin de cette émission. Yani nasisa, pardon. Voilà, vas-y. Kofi Olomide alakisi biso Arena. Il y a deux trucs qui s'est passé qui a fait que Kofi Olomide abeti yango te. Comme Kofi Olomide asalakisaki, molakisi ti salakisaki, ale mosombi mbangu ake kosomba jini na ye ya sika, alakisi biso jini yango oyo nasombi na Arena. Siko biso toloba nini? Bolobaki mosombi moto ake kolakisa te, molakisi nde alakisaki, mosombi ye akende kaka kosomba. Mais ntango mpe asombi, alati, eleki ye lokola mopepe. Boye aloka bilamba kwata, bilamba bana kwata. So olati yango samedi na pokwa, lundi fo olamuki yango na ntango na lipapa, lobi na pokwa fo oloka su chemise mosusu. Voilà, c'était là. Nasisa te, voilà te. Bino olinga bato bafinga nga, na ofinga te, naloba vérité, tikela nga na bato bacomprendre ngai, ocomprendre? Kofi Olomide molakisi, mosombi mbangu ake osomba pantalon ya monene, ameka boye, esimba bien te, olati na yo, mais batali yo te. Parce que Ferre Gola ye wana abengisi molakisi, molakisi ye nazobeta Adidas Arena. Yo te moto olakisaki ngai Adidas, mais yo olakisa biso konene obeta yango. Il faut yo moko ozala oriente ngai, omonaki te tanquadra ye ya mambo oyo. Ah, musique ya Congo, bajournaliste ya Congo boboma ngo. Voilà, Yannick Dindo, c'était là notre invité de cette émission. Yannick Dindo, musique ya Congo, pardon, pardon, vraiment, musique ya Congo, na osenga na bayaya na ngai, bamisu mpe bakozwa baleki, bamisu mpe bakozwa baage, tokozwa baage moko, bamama na ngai oyo bobotaka biso, tolembisa mpe kokilisa kaka culture na biso. XYZ so opesi ye mbeli, cuba ye, alingaki ete na musique akocuba te. Kofi alobango déjà. Donc tosalaka course loyalement na mosala oyo, ocomprendre? Moi, je suis venu ici, nafingi moto te, ebembe na yo, nafingi moto, imbécile na yo. Nalobi ke makambo na biso na défendre orchestre na biso, na boulot na ngai na osala na orchestre yango na ye. Naloba boye ya ndeko na biso, boyeba mpe kosala que de fait que musique na biso emata likolo. Voilà, c'était là Yannick Dindo, c'était notre invité par rapport à l'actualité. Yannick Dindo, on a deux questions pour toi, Kabwana biso. Oh, vraiment. Nalingi te tokena question na vraiment ekende vraiment, tu vois, ah. Nalingi ozala clair. Tu vois. Ekosala yo ndenge nini? Ekosala yo ndenge nini lelo? Babengisa, napesi exemple. Kofi Olomide, il a été l'invité de Ferre Gola, mais l'artiste Fally Ipupa a préféré koinviter bandeko mosusu. Mais Ferre Gola lelo a invité Fally Ipupa au lieu a invité. Ainvité plutôt Werrason, Ferre apréféré koinvité Koffi Olomide, esalaki yo ndenge nini? Baquestion otuninga eza mwa. Eza mwa genre nalobi lelo osala ndenge nini? Koffi Olomide bobeta na orchestre moko, obimi na orchestre, olongwe na orchestre ya Koffi Olomide, osali basuccès na yo. Te, epesa mama otanga komba moto na bino botangaka wana. Ah, otyanga ndenge. Tozala clair. Osanga boye te, zala clair mba moko ndenge kombo mo otangaki wana ya leader wana, tanga. Nalobi boye, lelo ça te fait comment? Ferre Gola, au lieu invité Werrason, le roi de la forêt, place yo po beta, ndako ebimisa Ferre Gola po toyeba ye, mais aboyi koinvite papa abimisa ye, invité papa baninga, esalaki yo ndenge nini? Est ce que yo koinvite papa baninga na Papa baninga? Ferre Gola, mokolo basololaka na Koffi Olomide wana, Ferre Gola abeta na Rumba de Jeune. Oyike bayebaka ye mpe ya Rumba de Jeune, obiki orchestre mona. Te, nalingi orépondre nga, aza clair, tokomi na suka ya Nick Dindo. Na clair. Voilà. Nga moto mayele, nao répondre na mayele. Ferre Gola, ntango basolola na Koffi Olomide, abeta na Rumba de Jeune. Rumba de Jeune na Congo eza orchestre moko eyebana ke baorchestre bato mosusu, bamusicien mosusu batangaka neti batalent Nathan par rapport à Rumba de Jeune. Rumba de Jeune eyebalaka mpo eza orchestre moko balobisa babon chanteur. Bon, bavi na biso bacarlito te, neti babeta mpe wana. Meleke etala na atan te. Voilà, sikoyo Rumba de Jeune wana, ntango Ferre banda obeta wana, mokolo Koffi Olomide amonaka ye, nayebi te so Rumba de Jeune ekomaka Wenge, na ndimi te. Rumba de, ezalaki Rumba de Jeune. Donc Koffi amonaka Ferre na Rumba de Jeune. Na Rumba de Jeune, apprécia ye, basolo bakosola, abetaka lisolo nango, eleka na batv, ocomprendre, banet na bino mpe. E lelo Ferre esali ke akenda bawenge, abeti suka nango, tema asololaka na tata na ye. Après avoir kosala basuccès oyo Ferre asalaka deya na Wenge. Pas de problème. Asololaka na tata na ye, abeti na Quartier Latin. Lelo ndenge abengisa ye Koffi Olomide, ese na nga na yo tozalaka na telefone ya Ferre, tocontrôle yango. Yo otalaki soki abengisa ye mpe Wera te? Dans tout le respect, natangi nkombo ya leader ya opinion orchestre ya bato, yo kasi abengisa ye Wera te. Wana etikali entre parenthèse. Donc otunanga question wana te, mpo ani te abengisi, mpo ani abengisi te. Un mosusu Ferre mpe abengisaki leader ya Wenge Maison Mère, vous voyez. Mais tellement ngai na yo toyebi te, oyo toyebi, toyokaki eza ya Quadra. Quadra Koraman a apporté beaucoup chez Ferre Gola. Ferre na bareconnaissance na ye ataliki, abengi Koffi. Oyo biso toyebi, abengi Koffi boso na subasimo, oyebiki abengaki mpe. Abenga te, so abenga tolinga toyeba. Wana yo siko moto omoi siko kote wana bafanatique baza te, yo siko. Engambo aza wana. Yo moto répondre. Nalinga nayeba. Comme yo olobi bongo, pas de problème. Wana bafani, ye moto alobi bongo. Ngai nalobi bongo. Merci. Ngai sikoyo, tellement babengisa Koffi Olomide, Koffi Olomide aza papa. Ferre Gola abeta wapi? Na Quartier Latin. Ferre Gola bayemba en featuring. Ocomprendre? Donc Koffi Olomide mwe nde babengisaki ye. Koffi aza papa ya Ferre, je m'en tape. Oh, soki nini nini, Koffi aza papa Ferre, asala trop petit, lelo asalaka trop mosusu na baconseil oyo ngai nao toyebi te, mosusu na bastratégie oyo ngai nao mpe toyebi te. Yo conseil lelo kopesa lelo Fally Ipupa, ndenge aza wana, ndenge abengisaki papa te, nde mwana moninga abengisi ye? Te, mwana moninga te, mwana na ye Ferre o. Ferre Gola, bato bayebi kaka mwana ya Koffi Olomide te. Mwana Koffi Olomide na nde? Sur le plan artistiquement, Ferre aza mwana ya Werrason. Yo mona Ferre te na baconcert? Bato babi Koffi Olomide akoma odiembela na ye Ferre, babi Koffi Olomide akoma odiembela na ye Ferre. Omoni, omoni soki otango na ozonga Roi Pelé, Roi Pelé, hein? Awela Debron, Roi Pelé aweli Debron. Po Debron ndenge aza, nayebi kaka ke nde na obetaka ntango otya babia bacoup franc ya danger, naosala succès, bapasse ya danger. Mais Roi Pelé bibi ve wana aza. C'était là Yannick Dindo. On arrive à la fin de cette émission. Yannick Dindo, ouais. Sala Sala, il continue toujours à faire. Mais quelques programmes, il y a mouvement. Je pense que Batebele Batalio, nous arrivons déjà à la fin de cette émission. Programme en mouvement, et ça que Kalami était à la bac à relancer les bino, la chanson Le Flèche Aller, accompagné par Le Flèche Retour. Voilà. Il y a Quadraco Raman, Mbelipe Mamasi, pour Mamasi et mon bonheur. Il n'est pas Zongsi Retour, Mamasi en feat avec Fabregas. Les frères Namisopé. Masa na biso JR33 ayembi mpe na kati. Donc kala mingi te déjà ezobima mpo clip esi esalemaki. Donc kala mingi te bozwa yango déjà. Barépétition na biso, bino oyebi ka Quartier Latin international, yango ezalaka toujours international, donc Coulisse karate. Biso coulisse ku te, tozalaka na oshe, toza na siège, toza baorchestre oyo te souffraka na mwa siège. Bandeko ebele bana siège te. Leyo na Kingabwa. Bandeko ebele bakoma na basiège ebele ebele, bana na basiège. Oh. Banene banene, tangelanga ata mwa 4 orchestre ya na Congo esala succès. Pour éviter de polémique na otanga. Ah, wana polémique, eh. So na bina tanga na yebi ke mpo namoni olobi. So na lobi na tanga. Biso nde olobi. Na tanga na otaka grand frère na yo moko. Biso nde olobi. Ana résidence studio. Biso yo olobi. Ana siège ya kitoko. Nga nalobi bongo mpo yo olobi bino kaka coulisse te. Torepeta na coulisse, salle ya propre. Te, salle eza sous coulisse te. Je peux faire la promo de notre salle. Si tu pars là-bas na Oshwe, na Saint James. Saint James Hall, X5 sur 5, soki nokuta pena ke kiti moko ya Louis Vuitton ya monene, kiti moko ya Louis 14 au moins pena ke. Merci. Non, publicité place na biso te, masanga malili, okolia mwa poisson eza su te. Osho bino boyebaka wana oteka bamisien te. Soki oye, tozongisi mwa touche moko boye oyo mama mi azalaka nango, série ya bave na biso, bave na biso tu wana baliama makoso, même so bakenda bamanionga makoso ya mama mi mpe ya son âme. Donc tozongisi kaka mwa eloko wana na oshe wana. Donc so boye place torepetaka na ekoma ezalaka da classe, ekomi su plus classe. Donc on est là, donc barépétition na biso, bino oyebi biso ozalaka na international, le seul orchestre ezalaka te mardi, jeudi. Biso toza awa, bokoyoka biso te, biso à l'international toujours. Nayebi ke yo masala yango oyebi. Quant à moi, napesi ma Marifa na Londres mbote, Sandra Kazadi ya Jolili Atala Atalaskin, ve na ngai ya kati ya palais. Napesi ya Willi Pensienne, Pensienne ya bawilli, ve na ngai na Paris wana, napesi ye mbote. Et sans oublier la famille Komara à Abidjan. Oyebi so toke Abidjan, oye Quartier Latin, nayebi te vraiment so etaka bato basalaki nayebana na Abidjan. Kofi Olomide, merci papa. So toke na Abidjan, nakomaka Yannick Komara, nalongwaka mwa Yannick Dindo. Donc napesi la famille Komara, mama Komara et toutes mes frères et sœurs, la famille Komara à l'ensemble, napesi bino mbote. Chala Chalabi à la Côte d'Ivoire, mon frère, toi tu connais, donc le meilleur DJ à la place yara na province pena na Bouaké. Bouaké. Voilà, napesi ye mbote Chala Chalabi. Père Petit Kodia, napesi ye mbote wana mpena babureau val ya Quadraco Raman, donc napesi ye mbote. Et sans oublier venanga tutu roba, napesi ye mbote. Napesi bato to balingaka biso mbote. Sandra Kazadi, lisasi ya suka. Lisasi le défenseur, wana ve na ngai, donc napesi ye mbote. Pa paroles ya mobimba ya mosika te, ya pene pene ya pepele, chaud dedans, chaud dehors, napesi ye mbote Papa Rolls. E napesi masa na ngai, masa na ngai moko boye apeka lokwa yo nde topase babomo mo na Kine, akoma mpe na Poto, apeka journaliste, masa na ngai Mige Niemba, napesi ye mbote. Pegi Titon à la tiktok tok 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 wana, masa na Pegi Tito yala ngala na bamasa bajournaliste oyo bino ba beau garçon. Napesi mpe Ado Yulu, excellence na biso, abimaki te. Te, excellence azwaki, abimaki te, mais il est toujours ambassadeur. Il est, oui, je connais qu'il est toujours ambassadeur. Coup de chapeau, ambassadeur. Ye wana mpena ve nanga, tosololaka na ye Ado Yulu, malgré oyebi kaka, mais aza ve nanga, nalingaka mpe jour mosusu apesinga mpe occasion tosola masolo ya papa Dindo yogo, nga na ye tolia mwa eloko na ndalo. Il faut mikili. Omoni ndeni makambo te, à chacun son tour chez le coiffeur. Na bajournaliste ebele oyo tobanda na bango ya na se, lelo mpe bakoma Nzambe atombola bango. Marlène Kasanga, c'est ma sœur na Mirador wana, oloba te Marlène Kasanga baza wana. Napesa mpe bajournaliste na mbote te, bayoka zuwa ti Marlène Kasanga, napesi ye mbote. Mige Niemba, napesi ye mbote. Napesi su nani, namoni su petite na ngai ya debonhomme oyo nani, mo misu mwa minene boye, Gloire Olangi, master ya petite mwana andosala théâtre mpe ya sona Masirika akufa. Oyi place ayeba Gloire Olangi sans coup journaliste na donc na debonhomme ve nanga futela kote kuna, master ya Masirika. Donc Gloire Olangi, je te salue, naosepela na boulot kitoko. Donc omonaki misien leyo so okomi na Poto, oza na bato, eza te misien mozalaka na Kini, na Poto wana na bato te, bakoyambo te, bamasama ebele, masama mo mpe. Quartier na topesa bo mbote te. Na bandi na badoyen, napesi ma ya sembo te. Tega ma, c'était chef Volcan Solo. Chef na bandaki nano. Volcan. Tobandi nano na chef na biso suprême, chef oyo ayekola français te. Ntango akomi o ngai te, chef na biso atanga te. Oh, nasisa bambote te, vraiment toza mwa l'aise. Chef na biso Volcan, napesi doyen ya liboso ma ya se, doyen ya liboso Eric 45, doyen ya mibale namonaka wana Coboy, doyen ya misato namoni sunani wana. Ah, namoni Soleil, namoni mpe masa na ngai, namoni ve na biso yaka mokolo na biso Babi Adu. Babi azolongwalongwa trop, mais aza mpe doyen, napesi ye mbote te. Alongwaki, oyambaki yo, olobisaki mama mabe yo so amayele te, babato oloba mama mabe na TV. Donc Babi Adu, napesi bamasa nanga tublana, ba Hervé de Lille, batutututututu là si. Merci. C'était là Yannick Dindo, l'artiste du groupe Quartier Latin. Tozalaki bongo na tomeka mpe kosola actualité. Actualité ezalaki bongo Koffi Olomide na nzela ya Adidas Arena. Actualité ezalaki bongo Koffi Olomide, monsieur l'ambassadeur, actuellement azokomane sénateur. Actualité ezalaki bongo son oyo azobetela biso en featuring na Fabrigas. Je pense que bana poto bakoyamba yango bien. Aoséjourne na poto, makozonga mpona ba masolo ya Sud Ubangi, ndenge atie candidature kuna. Je pense que ekoleka bien. Quant à moi, je remercie la grande équipe de Congo Mokili, Imak Makengo, tobosanaka te, nabosani te Manase oyo mpe tozalaka na ye, petit nanga Manase Gradi. Vraiment boza ebele, petit Jordi Sasala, vraiment boza ebele. Ser nanga moko ya bien, Tatiana Bitono, Lor Manzeku la Queen, Aline Mwimba na Paris, Docteur Jackson Lubanga na Paris. En tout cas bozalaka ebele, botalaka biso. Emasiki Ntsaka, vraiment nabosani yo te. Je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa.